Lota kabandoto ebele, il n'y a pas de résultats. Bozwa kabandoto pe bandoto côté sibino na kati ya souffrance, na kati ya problème sérieux sans le savoir à cause de négligence. Landa émission et ko zala vraiment bien pour na yo. Na bandeko mosusu bazalaki contre baloba bala mwasa botu. Na bandeko mosusu ba bala ka gege, ba mona pena ki azo bala. Am na biso batu evandel na makila. Belo bandeko misusu ba négliger bandoto lelo ba koma pe na souffrance. Ndoto eko fungula yo, ndoto eko boma yo, ndoto eko lakisa yo ba liboso avina yo, ndoto eko pe kozongiso sima partant ndoto. Ndoto nyoso ya Nzambe ezalaka na basine o ezo lakisa ke ya Nzambe. Mais olali loti ndoto zo beta, makasi wana o yo zo beta, lo zango hapi. OK. Dans l'autre ndoto na kati ya ngombo na sisite. Ba koma ko dévier bandoto ya bato na utolala na loti ndoto ba betinga na niveau moko sakana te même c'est frère ce qu'on y parle rapona nini na kati ya mari de nuit eza na deux sortes ya mari de nuit bat balandanga ba yebi makam na oloba mwana mwasi to mutu moko bima na ye apesa ko vakuma sentiment mais au mona elongine te parce que Satan a activé kaka sentiment o eva na nzoto ya mutu. Mwana moto te po akosangai abongwa ni pete po awangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Bana kitoko koma mokondima atako babakola ke mafuta na musakoli lelo ya yobolingo bateli le Nazarien. Pamboli oye mona na katempeni mama kandelobi kolapye mapapu masope mafuta toko kesikana longo na Nzambe oyo babenga na makomi Hey Fada, thank you Fada, cher ami fidèle internet, balandinyo sont toujours à Bozora Libakou, ya kwanda biso na kata chaîne Abino Nazarien TV, na cadre émission Abino Table Sainte, est présenté par votre humble serviteur Daddy Mukwaya. Je tiens toujours à vous remercier d'être abonné sur votre chaîne Les Nazariens TV. Je dis un grand merci l'équipe Les Nazariens TV. Je dis un grand merci à Maman Tiffany pour la confiance au PC. Je dis un grand merci à Jira Oazana Sima caméra et puis na lobby na PC sous merci à Alain au la région. Et puis je dis un grand merci à Maman Christine Kessier depuis Paris. Je dis un grand merci à Philomène Moukoyamote Mabivens de depuis Londres et si Kozali Bambote Ebele. Je dis un grand merci à Joe MK depuis Bakolo Masolo et pourquoi pas Biano Wakapinga, Gilardin les prophètes, et si Kozali Gilardin grâce les prophètes Oskali Bambote Ebele. Les notables scènes Nazana Moraba prophète absolument comme prophète Joël Aigle voyant. Yene Tozana Yende Toko soanaye par rapport à thème autre robela mukola lelo mabomba ni ya bandoto. Nazokatela Nzambe lo sako na sesiko. Nazokatela lo sako siko kuna. Nalingi nakatela Nzambe lo sako. Lo sako awa. Aniva.
Allez, Katela. Allez, tozozonga sikoyo, tozozonga boye. Tozozonga, tikela Katela. Nazozonga, s'il vous plaît, Katela. Yoka. Olingi lipal, olingi kopot, olingi mosala, bona nini? Prophète Joël Aigle Voyage, l'ancien Anagir en audience, ma caméra, fond caméra, on a présenté Bino. Invité dans la bonjour l'homme de Dieu. Ouais, bonjour, Dadi Mokoya. Santé l'homme de Dieu. Ngolo, sans prière, ça ne va pas. Ok, merci vraiment à l'homme de Dieu. Moi, le Bajati, par rapport à Batono Sobazui, Libakouya Kolando, na kacha chaîne, la mission des Nazariens, tu veux qu'on le balabaronini? Na kolobana bande konyo so bozungolu ya kolanda émission oyo. Olota kabandoto ebele, il y a pas de résultats. Ezana batu mususu balota kabandoto ebele. Mais jusqu'aujourd'hui, ba comprendre kangote. Pe misusu bozwa kabandoto pe bandoto koti sibino na kati ya souffrance, na kati ya ba problème sérieux sans le savoir à cause de la négligence. C'est pour ça que mon toko fungola ngo lelo na Dadi Mokoya ndengazo pesa ngata pona kofungola landa émission et ko zala vraiment bien pona yo ko bénéficier makasi. Ok, merci vraiment l'homme de Dieu. Avant tout compte sujet, mais d'abord par rapport il y a mariage, il y a pasteur Mozimbié et Kalami est annoncé déjà mariage naé. Par rapport il y a annonce il y a pasteur Mozimbié tant que prophète Olobini par rapport là. Non, omoni na sepelaka na makomi na Nzambe Bible zolo bana biso mokolo Ada amonaka Eve. Azaki na émotion, sentiment, expression et vivacité. Donc, à me poser qui ba question belé, azolo ba chair de ma chair. De l'autre wana et ça là nga bien, so na moni li bala moko. Ezo salama et ça là nga vraiment bien. Batu moko ba sangani, ba lingani ba wala tanalias ba vanda lelo, ba boti pe bana tout et ça là bien. Mariage ya pasteur Mozimbié eze sengo ya bandeko nyonso do eze sengo bandeko nyonso na bandeko mosusu bazalaki contre baloba bala mwasi abotu na bandeko mosusu ba bala ka gege ba mona pena ki azo bala donc moni ke eze sengo ya mutu nyonso parce que na banguna na ye mingi pe batikali na soni na ba to pe balingaka ye donc tout ça ils sont père Moutounios. OK. C'est Moutounios. Après mariage, il y a pasteur Mozimbi et créé moi Moutou l'église t'es fidèle qui m'a été barbaque non. Non. Azana pour ça l'église. On a bisa ba na église lo moko. Boya po na ngate. Moi pasteur na rosa pété na Moutou, boso na kufi. Son nzamba bon, Joël le ngoya na noir. Mais église il faut continuer quand même. Mondi mazala mondi ma pasteur té. Soko za mondi mazala mondi manzambe. Tu acceptes Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Ça suffit. Pasteur Amoto. Dans le bailo moko, ami moko tozana c'était pasteur. Na ken église na kuti mwana moko avant de bona litama tout mwana na mama nini boy habité. Papa na sala ba vie na nga mobulu ya Kindumba. Na kuti na pasteur. Pasteur atenga habité maman va en église. Nzamba osa a osala. Na bia bon Kindumbo sa rende habité. Nde na tambolaka parce que moi signor soso autant ba olinga yo na Kishasa ba terme Kishasa zalaka Kindumba. Na balité na alliance te mutunyo so linga ngai en plus ça me na so na CP na ye. Na accepté na ngai na taleli yeso ke ola tanga alliance to ba nga mais na Kishasa mingi ko mabongo ba ndumba. OK. Parce que atenga na l'église. Na une église na ye na vandi. Na mukolo. Na ozana besoin te musupu na tape suki. Nous avons besoin de nous il faut nous appeler le relais. Qu'on a une église balambate. Pasteur Absinga bina vanda. N'a pas l'église. Mais 3 jours papa nzala. Na komo singa. Ba tu peux ba moi ça comme mutamatolo. Moi so boy. Na papa. Na zoape ata mutu moko ko sunga. Te nzamba libilo wa te vanda na église tout ça vanda.
mais papa kasi moi ezali oyo edanga tela moi mke sunganga lelo pasteur apesaki mbongo akasompe kabe nini ba mèche kabe le tema ya mèche tina mutu papa mwanzala apesi moi 10 francs mwanzala boy 3 jours pasteur apesa te 4 jours papa la salle de journalier était on a zo bimate pasteur abe bon ngande banki na yo ndoza no luka mbongo te okotsa te loko teka te papa na lobe na yo osolana elo moko sala pe na bien te ya moni faut que na éthique libérer mwana azuka mobala malamu ya malonga ou bon la alliance osolanda na obe bon pourquoi parce que nous les pasteurs toko lingate to kanga bana babala te bavandaka na église no bima mama denda kutu bien deux côtés trois côtés muta malamu nzamba osunga ya bali ala to alliance longo na église OK na église parce que so moi si abali faut que na église ya pasteur ya mobali na ye ezala bongo akomesika mona mobane ese on a biso bana bana église ebele babala ti combien de personnes ba luka mabala to kanga bana te par rapport ya Moïse Mbie désordre ezala pourquoi na kati église na ye soki muto ayeli nzambe te ok, oh ya luka nzambe atikali c'est comme ça. Ok, merci vraiment l'homme de Dieu. Tout le sujet du jour, les secrets du songe. Ouais. Ba secret bandoto. Oui, ba secret bandoto. Et ben là batu balota bandoto ba ba signification na ngote. Oloti ndoto négligé. Ozolanda parce que ndoto eza base ya spiritualité. Ozolanda. Tozana nzoto na biso tozana trois parties. Tozana esprit, tozana corps, tozana âme. Solanda am na biso batu evandel na makila dadi soba nek baku na kishasa soba zoki si moto nini ebima makila Solanda Adana Eve akufi nani Kaina Abel akufi eloko eganga ki na mato ya nzambe makila Solanda bena esprit na lobana bananga. Esprit, c'est la nature de tout être invisible mais existé. Esprit, eza eloko o emona nakate na miso batu. Mais eza na ba action. La Bible dit Dieu ne parle tantôt d'une manière et d'une autre. So tengo mona même na bandoto nzamba lobela batu. Et belo bande ko misusu ba négliger bandoto lelo ba koma pe na souffrance. Et belé batu ba négliger bandoto lelo ba koma bato bazangi même tina même na miso bato ozona ndanga ndoto eko fungula yo ndoto eko boma yo ndoto eko lakisa yo ba liboso avina yo ndoto eko pe kozongiso sima partant ndoto. OK, à partir de ce que l'homme de discours ndoto ni otoyiba ke non o yeza ndoto ya nzambe mais o yeza ndoto ya nzambe te o yeza ndoto la existe que non par exemple ba tumswa l'autre comme on l'autre ke akufi la muki bo pe akufite maman tant abibu atuti ya muki pour akufi o ndoto dadi différencier biso entre ndoto ya o eza nzambe o ndoto eza nzambe. OK, différence eza nini ya ndoto nzambe to ndoto nzambe te batu nyonso tozolota bandoto parce que to démarrango je crois que eza na ba épisode nango to banda ko fungula po bande o mususu ba comprendre ba secret oyo batami na kati ya bandoto eza na te sorte sa bandoto ndoto nzambe pe ndoto molili ozolanda trois sortes nga na obakisa eza ndoto sans sentimental ndoto moko ya sentiment. OK, pour comprendre trois sortes oyo eza na facilité. Première sorte okoza lo tamboli otamboli trop okutela makambo esepelisi yo mobali moko boye bolove na ye ekotio na makanisi okende place moko boye neti ndeko moko boye ya journaliste azala na ngambu kuna koto ya prophète Joël so azo nanje azo ananje azalaka esika moko de ntango ozonga bomona omona ke ntango olala ape capable olota yango ekozongela ye mpe na moto alotaki azo nanje aosakana wana eza nango mpe normal ozolanda za ba penser ekozonga mpe elotisi yo mpe ndoto première sorte. Bon, deuxième eza nini ndoto nyonso ya nzambe ezalaka na basigne oyo ezolakisaka ya nzambe. Mama papa ndeko ozolanda ngai ozalaka moto lemba yo bunda wapi
mais olali oloti ndoto ozobeta makasi wana oyo ozobeta elozwango wapi zolanda dadi mutu mosusu omona ayebeka sporte me na ndoto omona papokoboma tika na bomba ye na panzi mais azobeta bato force wana azwango wapi c'était Dieu bandoto ezolakisaka nzambe aza na yo so olota ndoto ya bongo oyebake na nsima na yo eza na moto moko aza elombe oyo azalaka na nsima na yo oyo apesaka force ok ocomprendre bandoto ya nzambe par rapport ya le début et la fin ya ndoto le début ya ndoto nyonso oyo ya nzambe ekobanda mabe balakisi yo okufi bazolela yo ozomona bato bazolanda babundisa yo mais suka nango mono réussir bandoto ya nzambe elasake bandoto oyo donc intervention ya nzambe eza na kati malgré ça mon réussir parce que bandoto ya nzambe eza na olobelaka deux sortes pour aujourd'hui ok lisusu omona nzambe akolobelo akolakisa yo likambo moko eza un peu moins profond olali nzambe otaliso makambo ya famille na yo makambo ya para makambo manini ti atalisi yo makambo wana olamuki na pongi oza très à l'aise en plus que ezongeli yo na pensée ovande moins que zongi poso nzambe alobeli motu likambo omona il faut zonga na pensée na yo olamuki zo na yo sindoto tel parce que ya nzambe tikalaka o ya nzambe etikalaka o motu moko te empêcha parole de Dieu motu moko de esprit moko te empêcha liloba na nzambe to message ya nzambe koma te ezate ok verset 1 l'homme de Dieu to continue toujours et bongo bandoto o ezala vraiment motu mususu alors tu ndoto na kati ya cage ok alors ta rando to na kati ya cage yango mo na cité na lina expliquer ba na décortiquer ba formule la bandoto ndoto nzambe nyonso suka nango ezalaka na message ezolakisaka oza molongi mpo nzambe balonga ete ozolanda mais na niveau ya monde satanique bakoma kodevie bandoto ya bato bazwi originalité na yo bagarde bazwi photocopie ya yo photocopie ya motu bando travailler nango soki oza na famille sorcellerie eza makasi bien kindokeza oyebaka te kindokeza il y a des signes oyo kobanda ko manifester na kati ya corps na yo na kibomoto so obotama 20 obotama 30 eza na ba signe oyo kobanda ko manifester na ba corps ya bato tout bino nyonso famille na olia bakiti na bamesa atanya ukondoko namona yo nachayo na mwamba na minito na kata pena katikata saki ya fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour? Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que tu as un galère na niveau 0. Tout ça là boy. Moi il naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tchela bino moi mukio naza nango na agence moko boy Nazareta. Sarita c'est du sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme na Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Ndeke sansu mulongo kuna. Pour cela susu. Kuna eza mamba mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozoke ko récupérer biloko oli. Tika boyeko. Yiso mona makamba bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango ibandi. Maman, leki nanga yebisi ngai mena ndimite na lingi na mona ki mona mbeso poli kamba boye na monde na ne salamate. Mama yebisa ngai ba pesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa ya solo boutique Nazareta ezali boutique ou ezali ya distribution ya ba produits alimentaires na sali poto sunga bandeko oyo même ba oyo bazana na peu de ressources comme on a été bandé comme bazana niveau à Kinshasa même avec un petit rien donc à partir à $10 $15 donc so na mbongo te ndeko na pota ko sunga yo a ozika biloko kolia
Eh maman Nazareth nzamba pambola ya bakise mikolo ebele awa na sena mokili. Et bongo awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareth a été ici à Obungate, Toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face de l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté déjà, vous avez nango, vous avez 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah non. Nazareth, vous allez la Congo Sili. Julia, ngana kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareth, dans un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça qui dit sérieux. Et ça là signe eux manifester. Signe à liboso et ça la ranandoto. Signe à liboso et ça nandoto. Maman papa yaya ndeko zolanda prophète Joël. Oloti ndoto comme exemple olota ndoto na ndoto na olotaka. Mais au moins ceux qui ont l'amuki. Hein? Au sentir paiement. Au sentir gouti musika. En plus que son loti ndoto na ndoto nyo solotaka. Au moins aka ba mabe moko boy basala koka ba mabe. Basala koka ba mabe. Basala koka ba mabe. Frère moko ipa na l'église. Abi papa na utolala. Na loti ndoto ba betinga na niveau moko sakana te. Même ses frères. Ce qu'on y pas na pona nini. Et papa bonde la ponanga. Au niveau au bêta mon bêta na ndoto na lamu qui na sentir peu douleur. Voilà frère. Frère wana. Même si abiyaya. Kende nda kuna prier pour nous. Kende lala lota bêta. Zolanda. Et papa na la bi kende lala yo pe lota bêta. Zolanda. Effectivement nzamba salingolo akei alali na yepe aloti abeti. Pour nzamba tambola na sima mo lo sali na yi. Zolanda. Sambe to ebisika akei. Na bise kende kaka. Parce que ngai soki de na moni moi na ngai moko to ba na ngai j'ai expliqué yo ba na ngai moko ba na problème problème moko na moni elinge mbrier mutu elinge déranger moral nga na kota na force de la foi. Quand on dit force de la foi na roloba li loba bo na prier na lobi li loba mbala moko kende ke ça na mutema na nga na kati na nga déjà na vacuum ma prière. Parce que dans matisse force de la foi, on a directement et sali quelque chose qui a mon résultat. Oui. Parce que ça la foi, ils a passé pour nous les serviteurs de Dieu, nous allons connaître dans Zambie. Parce qu'on a lié et puis Betty Batola dans d'autres. Allah l'a dit à papa. On est d'autres et il y a les sous na lotinde na beteli batuana na ndimite bakoya na bi voilà. Na niveau bandoto papa mama yaya ndeko zolanda ngai prophète Joël. Eza lebela batu balota bandoto aloti ndoto azaka na kati ya famille na lupango ya famille parce que na bandi nde siko ko kortuke bandoto na lupango ya famille oloti ndoto okimaka mbangu chaque jour balandaka yo oloti ndoto babundisaka yo chaque jour bitumba olotaka ndoto basoda ebele bazingaka yo ozwaka ndoto babeta ko fimbu chaque jour na école yebaki eza bandoto familial eza bandoto familial ok bandoto familial eza bandoto oyo na famille na bino na libota na bino eza na bato mabe parce que ndoki nyoso mutu nyoso akoti sorcellerie sika o ba memi akoti signature ya contrat na bango ezalaka makila osola nanga tango signer signature ya makila ebaki o livrer famille na yo mobimba baza livrer oyo akozalaka na bonzambe to azana nzambe nde akozala malamu. Ok bandoto na ototanga awawa mama papa ozwaka meme ndoto babetaka yo makasi babetako makasi yebaka ke eza ba combat familial. Deuxième signe ozwaka ndoto ya bolingo
mobali moko bozo love na ye ozo zandoto olali yo moko o senti tem susu o se masturber ozo ndoto ozalaka na ba plage na ba piscine ba place moko ya bien ndoto na ba fleur bandoto ba fleur otoma ba fleur ozo yemba na ba fleur be bozo yemba na mutu force moko d'amour yebake eza ndoto o ebimelaka na ba femme de nuit et mari de nuit. Voilà, OK. Donc la kacho tout suka wana tout suka to kisko malemi obi o tarandoto masturbation et puis aux à côté il y a bien côté ba fleur et tout comme ça bolingo ya bolingo makasi voilà mari de nuit eza bandoto ba suks nango ezala trop mari de nuit ozolanda na kati ya mari de nuit eza na deux sortes ya mari de nuit bat balanda nga ba yebi makamna oloba deux sortes expliquez-moi eza na mari de nuit physique et mari de nuit spirituel eza na femme de nuit physique et femme de nuit spirituelle femme de nuit spirituelle au comprendre ndenge nini mwana mwasi to mutu moko bima na ye apesa ko vakuma sentiment mais omona elongine te voilà spirituel ozo mona taille mobali moko femme de nuit omona mwasi mwa kitoko mais omona kelongina ye te ka nzoto tout ça bobimi na ye aposu tuki c'était femme de nuit spirituelle obimaka na mwana mwasi moko na butu mais oyebaki oyo azala na avenir oyo tala ku na mona ka place tel mais na butu o santa kozana yebaki c'est lui aza mari de nuit et aza femme de nuit na yo sko ba ekotaka ndeni na vie ya bato ba biloko wana kozabo na lingi na parce que to zo bata ebele ba prison parce que to lito kumela kapena na c'est pour ba comprendre mari de nuit et femme de nuit baza de sorte non to le bela femme de nuit na quel mari de nuit papa maman de kozolandanga surtout bana basi bolinga ba bingambe olinga mbala za jeya mbinga olalaka olotaka jeya aza mwindu tala mbinga soki aye ha ao certifier yo o senti ko za l'aise wana ndoto olotaka ingambe moko ayaka aoya bobi manaye na bandoto na yo mais na ba ingambe oyo mona wana elonge mona na ate yebaki aza mari de nuit spirituel soki ozomona ngambe to mutu mwa mukuse to mutu mwa vimba aoya bima na yo mais elonge nezomona yebaki aza physique c'était mari de nuit et physique ozolanda comment mari de nuit et femme de nuit ba yaka kokota na kati ya vie mutu ba baby sa vie mutu parce que ezana ba force moko ezana profondeur ya makambo soki to andoke na kufungola kango mama papa ba bota yo na famille obotama na famille biso nyos nde toza boy tant to botami tozala na baninga ba camarade okola ba camarade ato vanda na ebote mais mbote atela musika maintenant chaque famille ezalaka na coutume na yango ezalaka na ba totem ya bokala wana nyonso elataka na kati ya mutu ezala force mibale ezala force spirituelle et force physique force physique eza corps nzoto nde nzambe asali ezala na ba sentiment nango so lingo pisse oyebi ke ya bato mosusu azosuba oka bien elle a dit alors suba senti que non on dégager mai moko vana ya nzoto nanga na dégager on senti bien propre on senti bien ça va butu mosusu ça la toilette amona bien que sentiment ya ça la toilette wana mo que ça va zolanda butu mosusu akoza dem so avandi boy zolanda on senti que nzoto ba sentiment nzoto ezala parce que Satan a activé kaka sentiment o va na nzoto moto ozolanda nga OK ovandi ozokola o senti que nzoto na ngai naza bien emona melimai emona pe na sali toilette emona subi o senti que quand même ça va na ndengo zo sentir wana ozolanda nga il y a des forces moko o manifester que o elaksa que oza okomi mobali to pokomi moi si babenga ngo puberté. OK. Voilà, OK. OK. Sikoyo, tango muto okoma na niveau wana. Satan aza capable ya kokota na vie no so nzamba zate. Ya omona mutu mususu puberté na ye e bandeli
atiaka bamisapi na nzoto azwaka ba savon basala ba masturbation babiloko wana nyonso ebandi so tango banda bongo ezokotisa femme de nuit to mari de nuit na facilité azwa place na vie na yo mais na tango déjà obandi bongo ozosala bongo mari de nuit to femme de nuit ba kota directement ba activer le babengaka force du sentiment force du sentiment yango mona moto sentiment amona ke mobali moko et simba te va ke luka misato simba te va ke luka 4 au mona avant préféré alali aobimana 3 000 4 000 pour ya yoka bien à sentir que à l'aise zolanda mususu mona ye soki azape na mobali te azana mobali pardon azana mobali ayoka mobali wana bien te il faut luka mutu mususu libanda de mari de nuit à comprendre toute femme de nuit à comprendre que moto na activation na zako activer moto yo aolongolanga na facilité zolanda aolongolanga na facilité faut nasi sa sentiment moto obima moto yo kakete zolanda o sentaka ete moto mususu libanda ozo sentir ye yango moni belé mabale belé ekatana lelo ekabana lelo à cause de sentiment bela bat ba olandanga ba imaka na oloba ibale belé oyo ka so moi si bien te ozala suna moi so sentir oyo mais moto mususu ozo zane libanda ozo sentir que ayende pe so batali asa petina te moto mususu tala be moto ozo tie na ndako ozolanda nga mwasi aza botela ka obana mwasi bozala boy obengana ye mobile mo ozaka ne olongola ye eza ba force outi na ba mari de nuit mari de nuit activa mutu na facilité ozolanda nga na sexualité awo miso mbuma awa mbuma wana na zo bisayo so bando kuanzango dadi eko memo na masturbation eko memo na ba vexement eko memo na kindumbe ko lukiso mobali ko lukiso pe mwasi mususu mo activer nini force moko ya bapota ya sentimental force wana eyaka ndeni eyaka na ba infection zolana ba infection wana mama omona ba infection wana ebandi ko activer yo basoso baganga parce que mamtolo beza nécessaire donc ebandi ko activer yo oko kwanza o sentindo kwanza wana yaza ko activer au sentiment zolanda ya mona ezana basi mususu bande mususu bazo bimana mobile Thomas akomondi mo kombo so mo robo donc yeso go certifier yete il faut que luka mususu mobile te bongo zolanda c'est très sérieux et bela bato mona so sala bongo bando sentir na kata ko na yo sexe na ezala solo ato sali ndenge nini bando pesa solo makasi zolanda même mobile même mwasi bando pesa solo makasi wana déjà que il y a des femmes de nuit ou mari de nuit ou apikama na kati na yo ana besoin a ratiso marambebele so ti a sala yo bongo yeba ke nyoso ya yo o ya bolamo nzamba ti yo liboso aza ko arrachango yo za na source ya oza na se ya vision ya sentiment bolingo ezipa miso o mona sentiment boy makamno nyoso pou ba bloquer mbongo no pou o mukanda donc makamso bazo bloquer ba ko fungolelo me ba fungolelo forni n'importe ça liwa ba fungolelo porte maladie mutu muso atali à cause de sentiment songolo ate mutu azana sida sentiment memi sida ko zonate akebima azupe si et belé ba kufa bongo zolanda nga donc ezablo moko il faut to fungola kango vraiment menena peut ce question ça. OK, merci vraiment l'homme de Dieu. Vous avez enregistré moi introduction. C'est ça. Ouais, monsieur Zoya vraiment to côté vraiment la mon jindo to salon ba épisode par épisode vous a toujours branché, vous a toujours connecté l'homme de Dieu to comme na suka. Il monsieur na biso numéro contact so ba pour ça ba ye ba mamususu approfondir ba ro benga ondenge nini par rapport ya ba bondeli parce que lo ba utolo ba ndoto wana pe ba bilo comme na bato ba bilo comme la rabato ça réel. Nalina loba boy bande ko nyoso bozolanda prophète Joël Aiglevoya il y a des choses où s'est passé na ba via moto il faut okota na profondeur ko yebango c'est sérieux na ka ya délivrance c'est za nikolongwa na molili kokota na lumière et bela moto ngona za na molili alongwe makoti na lumière akoti na sentiment mari de nuit zate makoti na sentiment akoti na bablo mo songolo ya moni tango Lazare abimi na kunda aseku na ye azonya envie mazale na basinga Yesu te abeba singa longo atindi batu bokate basinga ayeba ki pourquoi ya na force muso be espoko longola ne babilembo na ya tikala e bela batu bazwa délivrance
omona bilembo moko mike mike tikala bilembo wana ezongisi bango na problème wana omona nga ça délivrance na ngai mais makambo ngo simbaka te na bondelaka Nzambe mais ba résultat ezalaka te benga prophète Joël na plus 243 91 845 13 plus 243 91 845 13 eza numéro ya prophète Joël Aigle Voyant na osenga na bato bako soutenir émission o to bandu fungola makambo belé benga prophète Joël akoyamba yo oza na problème benganga na koyebiso nyonso ezo se passer na vie na yo to lukanzambe aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Atako babakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka tembeni mama kantelobi kolapie mapapu masope mafuta tokokesikana longo na Nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosangai abongwani pete